remaniement. Il faut ça dans les plus vite que possible. Et ça, c'est tout contre du pouvoir. Et tout ça, c'est la vision chef de l'État. Et c'est là, pas Kende, papa. 300 euros. C'est là où tout le monde a 5 mois. Parce que c'est m'aider à la félicitation. La carte de Canada, m'aider à la félicitation, parce que c'est mon sans format. N'a à garder le peuple. Et puis, n'a sali l'Afrique. Le système union surtout l'Afrique. Donc, on a mis sur la carte d'Afrique le président. On a mis un coup d'État. Mais nous, quand on a effacé le système union, on a mis que le système de la carte d'Afrique. Parce que c'est qu'on a la vision chef de l'État. Parce que nous avons besoin de c'est là. Il y a un autre que nous surtout. À côté du pouvoir, il faut s'aligner. Merci beaucoup. Pas d'état-mort, il faut qu'on aide Maëlle. Puisque tu comprends que les conseillers, pemeni nae mususu bazo sala te. Neti côté à économie, conseiller à économie. Maëlle nini, idée nini oyela ngo mokonzi mboka par rapport à la situation économique. Ba pesa ki omongo ke somela biso Thompson, ministre wana zo kango aibi. Mais mbongo ba pesa ki Thompson ngana recruter ngo tilelo. Biso toko zombongo to ke somba Thompson ta. Les lacs les plus poissonnés du monde, c'est les lacs Tanganyika. Mongo wana ko bimisi yango, basaleli biso bateau de pêche, ça coûte 200 000 $. Bateau de pêche kaka. Mais talambongo ebele, oke na Namibie. Olie sala musala, ministre wana tiango na poche na ye. Yango to web sa chef de l'État. Tozo senga sika wa, o to bengi remaniement. Ministre wana toyoki ke ba destitué mais balinga ki basuka wana te. Balinga ki ba kende tina suka pona ko kangaye a expliquer peuple congolais. Ma o to bengi ba mbisi atekela ki ngona wezeni. Au moins, on va partir sur les canacats à Mboka. Alors, toujours dans cette actualité, et là, nous sommes tous et ça tribalisme. Tribalisme, et ça dit, et là, Komoko, Yamabe Makasi. Alors, vous devez comprendre que moi, si wana salaki message ya Katanga, ce qui Dominique wana. Moi, si wana, papa naye, azali, siside munene, azalaka siside. Yende Moutou, Aboma, Emery, Patrice Lumumba. Alors, pour ton monopoliser parole, tu écoutes en l'air. Lundi, China. Ok, tu l'as vu, bon, bien. J'ai mis quiconque en deux. Oyo apesa ki ngaye Nzaïr atokende na salle atombola musabiko Nikolo nani nazodelela kende na RTNC oloba mbongo na salisi forum. Je préfère Nazalam Piaka, mais IDPS et Tikala. Très bien. Lumbe. Oh, Koya. Nataki mutuka na ngayo ebanda ko sa transport kia. Très bien. Nataki $1000. Oui. Nataki yango. Nazui na futi sale. Zamba kupambola. Oya tikali, nazopesa ba cameraman transport. Na bato mbunda. Esili. Biso nyonso. Il dépêche pesa ka mutu mbongo. Merci beaucoup. Ya mbongo te ya ofele. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. IDPS viva. Bonjour à tous. Bonjour. Nazo senga batu nyonso bazali awa. Na ba oyo bazolanda biso nyonso tokutana na fo. IDPS viva. Oyo eza opportunité oyo esengeli poto sauver parti na biso. IDPS viva. Et puis naza ko interpeller ba combattant nyonso ba oyo bazui ba moni balembi ba keye pa jamais à Kaboul. C'est pas boende ba sauvaka parti. Parti ceux qui ont un problème ba tele makababunda kapona mbuma ya mabebi maliba. Sikoyo tangu bozotika héritage na bino. Bokei na cas adverse. C'est que bolingi parti na bino IDPS hein. IDPS viva. Mbata basomba ka combattant. Le lobby to salisa forum. Tomoni Augustin Kabuya. Oyo babengaka AK-47. Naloba yango bien que AK-47 est l'arme les plus utilisées par les rêves. IDPS viva. Kaka yemoko ami bengaka général. IDPS viva. Général yani. Tangu ba communicateur balobaki to décréter état de siège na parti. Yemoko alobaki yango clairement. Bozaba militaire te. État de siège
siège ezalaka décrété par bamilitaire ebongo ntango yo bazobengo général oza général ya nini tokomprendre ke ye moko aza nde général ya bami idps viva lelo kabuya alobi boye azokotisa matinée politique kaka le même jour biso tosalisa forum idps viva boyebaki ya matinée politique wana ebengami véritable kombo nango eza matina ya bahypocrite idps viva eza matinée politique te eza matina ya bahypo idps viva biso lelo tokozala na ministère affaires étrangères tosengi bato nyonso baya oyo baza na posa ya kosauve parti boya bomona François Lusangangele boya bomona Crispin Kapwaka boya bomona bafondateur na bacofondateur boya bomona baministre entrant pe sortant idps vivre il faut boya bango Jama Kaboun na Kabuya ba jouer jeu idps vivre nakopesa bino classement na bango ndenge nini babeti Kabuya ye azobeta na défense mpona kokanga banouveau adhérent baya na parti te Kabundi ye azobeta na attaque alokota bato nyonso adhéré bango na parti na idps vivre Kabuya azokombattre le président de la République communication ya chef de l'état na niveau ya présidence eza faible vrai ou faux sikoyo ce sont ces communicateurs baparlementaire debout nde mutu balobaka baaction nyonso ya chef de l'état sikoyo ntango ozolinga okangisa bango munoko vedike ozolinga opesa force na bato ya FCC vrai ou faux Kabuya doit partir. Kabuya azo aider parti na biso te. Kabuya azo boma parti. Ayamba ki ba président cellulaire na cellule moko drapeau moko. Drapeau moko na cellule moko. Ba kiti wana kute bimi na mbongo na yete. IDPS siba. Na kotuna Kabuya. Soki biso toza batuma toza corrompu. Tobelela ki ba drapeau. Pona nini bandaka lobimisa ba drapeau te. IDPS viva. Pona nini bandaka la o reconnaître ki ba cellulaire te. IDPS viva. Na koloba na et na kopesa pena question moko. Soki biso toza corrompu. Et bongo $50,000 otinda ki yango ya ni. Lumba. Ah ouais koya. Atinda kimbongo wana epai ya mama Lisette. IDPS viva. Soki biso toza corrompu. Soki biso bazo manipuler biso. Et bongo consulter $50,000 otinda ki yango pona ni. Boyeba ke bato bazosala makambo ya malamu. Pona batsa yo kende na nzela ya mabe, il faut ba memela o corruption olandi bango. Lokola biso, esprit amu kiche kote le président Gilles. Alobi sobolide, soboyi corruption. Tolobi IDPS est comparable na mbongo te. IDPS viva. IDPS est comparable na mbongo te. Ba oyo bazoli mbongo ya IDPS na ndenge ya mabe. Makila ya ba martire kolanda bango ande. IDPS viva. Tozo senga parti na biso IDPS ezala gérer et pas ya papa Omar. IDPS viva. Tozo benga Omar Kamba azonga parce que Omar Kamba ne ayebi fonctionnement ya malamu ya parti IDPS. Kabuya ye aluki ba conseiller IDPS viva. Avant da côté amona conseiller azocha tumba. Aba luka côté amona pe conseiller ya parasite. Siko ba kopesa ye conseil ni. Yango na lobi totele mato sauver IDPS. Na niveau ya Ituri IDPS viva. Niveau ya Ituri FARDC na biso ba uti koboma 10 miliciens ADF tobete l'état de siège mabo. IDPS viva. Total à côté, IDPS viva. Il faut te fongola misu na mboka na biso. Paul Kagame azo jouer politique ya mabe. IDPS viva. Azo ba immigrant. IDPS viva. Azo ba immigrant ya Royaume-Uni. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Rien que l'UDPS. Paul Kagame avant de proposer chef de l'État,
tozwa M23 tointegre bango na kati ya FARDC lokola chef de l'état aboyaki Paul Kagame akei kosigner bacontrat valeur ya 144 millions de dollars baréfugie ya Royaume-Uni bazwa bango bamema bango nyonso na Rwanda idps viva nyonso wana eza faso azolinga sala mpona kokotela biso barebele na est du pays yango tolobi Kagame ke merci beaucoup na chita Merci. IDPS viva IDPS viva Fatime yango tolobi lelo ekeyinda ande lelo ekeyinda ande yango faut comprendre que non hiérarchie na biso lelo oyo tokochange yango ande yango so comprendre lelo oyo tokomi na temps oyo bato ebele bazo comprendre babi vision chef de ya présent eza kitoko missionnaire toyebisaki bino mokolo wana missionnaire ndenge aza bongo akende na biso ntina na suka lelo opesi mwasa nini aboyi yango toyebi ke non un secrétaire général ozogere parti monene esaki bino lobi tala baexemple ya basecrétaire général ata tozala biso na manifestation te soki ota na mpe na kuna na ngola ota na brazzaville basecrétaire général nyonso tu ya baparti wana bazalaka na visibilité ya makasi na 2022 oyo ezosenga nde kabuya visibilité ya makasi mpo na parti na biso ifo ezala ande mais visibilité ya parti tinelo oyo même ata bika pamba oyebi ke na baparti nyonso tu na bapays afrique bik ya bana bazokoma ifo ezala kasha parti bakomi IDPS mwana azokesala examen kasha IDPS ezala kasha bik parasoleil mwana azokende classe partout bazomona ke oyo parti ya IDPS yango comprendre na NC d'Afrique du Sud ntango bazwi pouvoir secrétaire général na bango abandi kosala visibilité ya makasi mais biso ti lelo oyo tozokende près pa 4 ans est-ce que visibilité na kati ya parti ezali tozosenga mutu nyonso tu abomi parti asala nini pour votre information lelo bato aloba te okomona motu atombola mwa efati beton c'est mettre tozokota kuna aza lubashe okokomprendre sikoyo réalité politique ndese bandi dongola misi nyonso tokanga bango ande 2022 otobandi 4e mois tobandi likangakanga eza boye te ozosala vision chef de l'état te okei ozoboma peuple congolais osali nini cela c'est mettre tozokota okokomprendre na kata ese okoyoka makambo ekende kuna epe badongola biso si badi kotuna mwisi yasa yango tobi mutu nyonso aza na vision chef de l'état te efo akende ande yango comprendre na parlement na sénat basepeli na mama samba ya mine ateki bato ya kosakana te beta mama samba maboko makasi na mine Lume oh ekoya abibili bozozanga problème de pas na mabe ya pamba obike na 2020 ezalaki na bato même omoni boshabi wana même omoni nani André Kimbuta ezalaki na bato bapion François ezalaki na COP même na minerai na 3 personnes wana na 2020 très bien bazobimisa baminerai na ndenge moko ya mabe bazobimisa na ndenge moko ya mabe na kati ya nani tango nani Kimbuta tozokomprendre ke mama samba ntango akende na kati ya sénat apesi explication epa lobi basénateur bakomprendre ya solo yo oza na vision chef de l'état mais bato atokaka bango ande ata sikoyo bato wana kuna meme ota baministre mosusu oyo bazosala vision chef de l'état te fo tokaka bakasa mo basala nini bakende yango comprendre bemi barapele mokonzi ya mboka na 4e mois oyo babiso tobungi me bato bozokotela baye na mbongo mpo bakorompe biso seke biso nde toza na raison IDPS viva yango mutu wana dimanche chef de l'état olingo tiaka makolo awa epesaki efe lendi abengaka baseida etasai oboya bosi pouvoir na bino nazongisei bino kangaki yango mpona nini IDPS viva biso totie saleli atie matine ezalaka na fo basemaine ezalaka te lelo batie matine donc baye kokomprendre eza cour biso tokobese maboko te IDPS viva jamais tokoki kolinga eloko na biso bapapa bakufi oyo bafondateur bakufi yango mpe eku rôle ya parti politique il faut osoidea kozwi pouvoir il faut bomaintenir yango le plus longtemps possible ebongo tokomaintenir yango ndeni il faut bastratégie eza papa lusanga ngelo
oza doyen loba mo eloko moko po pacheke de liboso tobenji tochewa papa kakwa kako fondateur mutu a liboso oyo bakanga na litia IDPS po abanda kokabola bato bamatra eloko sa ndenge nini opesa liloba moko yo olingi bapapa ya mikolo oyo ekarte bango otikala kaka na bato moko boye bapesaka yo baconseil moko epola conseil bazopesa conseil tina te tomela tumba bando IDPS viva parce que conseil wana ekomatisa parti je nazopesa secrétaire général conseil tomela tumba IDPS viva wana oyo ezalaki na compte ya événement na biso ya lelo ekozala opesi mbwambwa abo alors na oyo etali information combattant il faut yeba IDPS viva tolobi na premier ministre na biso toyebaka mosala na ye te Sama Lukonde eloko Sama Lukonde na minute oyo il faut asala IDPS viva abengisa bato mibale ambassadeur ya Grande-Bretagne ya na RDC apesa explication ya accord Kagame asigné na Grande-Bretagne IDPS viva wana mutalibo ya mibale il faut abengisa ministre ya Petentik problème ya ramité IDPS viva problème ya société oyo ya ba anglais bazosala eloko wana ezalaka te na pays moko ezala na deux sociétés oyo ezogere IDPS viva télécommunication basakanaka nango te SPT oyo egeraka communication na biso ezali yo ozwi baanglais basala mosusu oyo baanglais na minute oyo na barwandais memo IDPS viva bino moko bomoi na makambo ya François Beya nde bakendaki ntina bareseau balanda bamamero ya tele efuti te lili akoti ndolo te akoti te IDPS viva balandeli bango na batele sikoyo yo ndenge nini yango pays moko des sociétés egeraka télécommunication l'État aza na société na tous les Vodacom nyonso batinda makambo na bango na nini na SPT yale mais ya sala privé ya banglais IDPS viva oyo banglais na minute oyo na barwandais meme donc balingi basala biso eloko nini IDPS viva alors kobosana te nalobaki awa kokota RDC na IEC communauté économique des états d'Afrique de l'Est Kagame akolinga eloko wana te yango moni Kagame déjà mpe atiaki mesure na ye une fois RDC akoti nga na signé accord na Grande-Bretagne nakotisa ba-islamique IDPS viva Rwanda eza pays islamique te Kagame ainda transforme yango na pays islam ADF ebundisaka biso eza mouvement rebelle islamique bino moko bomonaki IDPS viva novembre ya 2021 na kati ya RDF bakangaki Omar oyo aza na nationalité jordanienne mundele ndenge ni mundele s'est trouvé na ADF bazoyela nzela ya Rwanda signé accord banyonso bakimi na Grande-Bretagne bayaka kuna IDPS viva eloko wana premier ministre oyo banda akoti kaka libumu kovimba neti mutu ate akonforte ata nini te chef de l'état kutu alamuki yango moni lobby président de la république abengisi Russia IDPS viva Russia aza nani employé spécial ya Nations Unies ya région ya Grand parce que oyo Kagame azosala eza mpona adestabiliser région ya Grand merci tokoloba ebele lundi lelo ezalaki na cadre ya nini continue ok Jogo Star Kota Star Darko Play News bonjour lisusu baci mpe sesa madito baci kitambiki ya bambu ola bamiko IDPS viva Sauvons leader ebalani na mwa oyo papa Mobutu alelaka kompone monemo siko biso kuna na parti banani bakolela kompone monemo IDPS viva toloba te mais ide oyo kosunga parti na biso na makanisi oyo na mutu abimisi na place alalaki efototika ona maboko ya Nzambe ndomoni mbula oyo ezobeta pamba te eza mbula lipambo IDPS viva oyo eza kolela ya bakomba likamnyo te ezaka na ebandeli mpe na suka oyo te kombata IDPS viva
topesi bakota na biso todeklaraki tozosala te bino bopesi kaka moko kongo biso oyo mongulupa oyo tokekende wa mais tandis ke bazofinga biso na bakartier kaka na sa banzela basi bakimaka te basala nini UDPS viva eske tozofinga tokokende su kosenga wa balobi lelo on se lève en famille mais so ntango yo oza moboti ya malunga ntango oza moboti ya malamu eza te kokabolaka sangisa bana pesa bango ide ya majorité 2020 UDPS viva ngona nde oza nango besoin na kati ya parti na biso totutana na bafédéraux bacelulaire baprésident ya parlement de biso tu tosangana tozala memo eza te ke toyaka tokabwana na kaboye te kombata UDPS viva ozwi moniere botekeli yango soi-disant bato FC toloba te eske tozofinga moniere ekenda wa bozo cracher na mémoire tiens Tshisekedi wa mulumba bino boboyi bakombata bobi baparlementaire toyebi bango te mais biso toza le bouche alors sokokangi poeza chili munoko poeza je mersa kolo sokokangi poeza je munoko poeza chinois kolo tokosala mpe aza kaka wa soki bapesi yo mutuka lelo na mbongo kolia ekosila tozala kaka bomoko Mignon fait là. UDPS viva. UDPS viva. UDPS viva. Félix président le peuple d'abord. Bonjour les sous. Ebwenge. Le sako bokulaka. Merci na bandeko na biso ya nkela bokungu bokato. Balobi osakana na fachi beton te soko meki okojokande. Soko sakani na muko tombolo kojokande. Fachi wetu au. Fachi jambo sana. Voilà to kotina kati actualité ya liboso ezali bandeko ya ba policier ba aliawa. Va même ba policier en tenue civile basa. UDPS viva. Oye ba kumwa tozolo ba ndemu wana. Bako témoigner omona mutu mususu atelemi efati azosala te kanga munoko na efati azotala te efati eboyebo ceci cela kanga munoko na maintenant sikoyo bapolisier nde bakodefendre sikoyo faci be otelemi olobi Kabila songa liboso policier abandaki kozwa ko 70 000 40 000 mais bapolisier baza ya kosepela yaya ozali policier kobomba te tatolande policier nasengelaki yo mbongo lobi ozuba $400 yakotikela biso te ki kobanga te yakao tala bandeko na biso changu tozotya bino mungwa na munoko tomoni polisi kanambe aleki lobi bobandi kolelalela bo babandi kokabela pino bongo boyeba ke mbongo wana ezali makila ya bandeko na mbongo mabe ezali mbongo ya makila ya peuple oyo ekufela mpe na bokonzi oyo alors soki okolia mbongo wana yebaki ozali moto ya kokufa. C'est normal tika bango balela bana Israël mpe balelaki le bakatisaki mer rouge. La situation était devenue de plus en plus donc était de s'empirer en pire. Donc l'air bakatisi mer rouge situation babanda kozala nango et ça grava qui makasi. Voilà. Mais moi je crois que Fachi Beto il faut topesa ba solution. Toyo ki balobi biloko nano ematite et komata. Alors les mi affaire eza quoi? Toyebisa muko Tombolo a créé brigade moko pour contrôler ba prix na kati ya ma marché. Bien parlé.
UDPS viva. Puisque ministère wana ya économie bakoyede chef de l'état te. Selon nos informations ayalaki ministère na biso ya UDPS. Mais toyoka batekela yango ati lukwe moni. Mais yango wana nde lelo tokobeta yango na kati ya forum. Na forum ya lelo baverité nyonso tu ekolobama nde boyoki mpo lere tobandaki kokabola baposte UDPS ebandaki kozala na baposte na yango. Mais awa toyoki cadre na biso ya parti alobi ke akotinda bato babanda koverifie soki baza ya biso ya UDPS. Donc ndenge bakendaki wana banani batindaki oseme trouble ekoko makere. Mais boyoka ministère wana ya économie lere bapesi yango baati abimiseli biso mutu na ye moyibi munene Kalumba, puisque Kalumba là baati azalaki ministre, Kalumba azalaki nsima na ye lokola vice. Ce que vous devez comprendre awa nde eza boye Faci Beton na minute oyo pas d'état mort.